tolingi pe totambola na ba pat na ye abanda ndenge nini akomi awa et puis makanisi neza nini na makambo eza siko awa nazana docteur Silas Mimi makambo boyebi papa boni malamu mama Yvonne papa na bengi au docteur bakombo elandani mwa mine wana bato bakotuna bakombo yango ebele boli docteur parce que nazali mulakisi kolandisama na Biblia surtout tangi na buku ya Ephésiens chapitre 4 verset 11 qui non a verset 13 et si kanini apôtre Thomas Paulo azali ko talisa na ecclesia boni ba lotomo topé ba office où ezali ko kamba église ezali bongo mitano ezali apôtre ezali prophète ezali évangéliste ezali docteur ezali pasteur docteur ezali mulakisi na lingala pete mulakisa mulakisi na makomi oyo atangisaka makomi po ete bana na nzambe bakososola yango na boyebi pe na bokebi nyonso bongo Silas Mimi ezali prénom na ngai bongo makangu ezali kombo na zui na baboti na ngai kombo mabe papa kombo mabe te parce que mingi non batamangala faut pas ko confondre makangu oyo ya kombo na ngai ezali makangu ya lingala te ya concubin kolobaki makangu na ngai makangu wana ezali makangu ya na munoko mboka na ngai elikola kisa accord to pe résolution si mana biso koyoka na tosala likambo ndenge sengeli boye tozui toyokani na accord moko tozui résolution babenga ngo makangu donc ici toyokani awa voilà signification to pe ndingisa ya kombo bon oyebi ke même na Biblia ezana ba kombo misusu oyo na maloba mususu to pe na langue mususu signification ezali mon côté ezali signification mon côté donc c'est tout à fait normal. Un docteur oza trop jeune ya komona ta mozo boza molakisi na ndinga Biblia soto ke soto biki bato bala kisaka to ke komona ba papa to ko ta ba papa so mo ebele mutazana 5 enfants à sa jeune et papa biso to ta bililiti mutazana 5 enfants à jeune te mutazo kamba église à jeune te muto yazali kozala ndakisa to pe modèle pona batumi balemisatu azalaka jeune te ya solo jeunesse ezali par rapport ya mbula mais responsabilité salaraki o tuzali komema na mapeka na biso et ça là des fois que boleki bolenge na biso et kabama parce que tondimi ko sala ko yanola na mbiala na mbianga ya topembela ya nzambe jambo na papa en tout cas mais bato bazota bakotuna komi docteur kana mnoko ndo zo ba Biblia ndi biso bandali lolo ko potanya mingi koma boyi to zaki batanga ka d'abord makambo ya nzambe batanga kango liboso te makambo ya nzambe e bianga makaliboso to tanga kayango pona ko bakisa capacité ndenge Biblia ezali kolobaki na kondima na biso to bakisa boyebi mais il y a liboso appel na lotomo nyonso ezala pona prophète ezala pona pasteur ezala pona docteur évangéliste il y a liboso appel et yaka liboso ceux qui appellent ye nde muto ya komona ke nazana ba limite nzamba bengana te ya Bible mais na Bible malamu te nzamba te benginga ina kamba ecclesia mais na ecclesia malamu te na ko kamba ndenge nini na bongo nde mutu na ye moko azui ekateli ya kokende kotanga na école songolo pakala mizuzu pe bakende na ba école te mais avant na se makolo ya mutu moko po atangisa ye ozomona alors ezape na ba oyo mususu bazosalela nzambe batanga na bango pe yango te ezape lisumu te kotanga ezali impératif te ezali nécessaire mais sengami kaka te il faut otanga parce que bayebanso batangi makambo nzambe basali makambo nzambe ndenge esengeli te misusu pe batangi makambo nzambe te bazali kokumba musala nzambe na ndenge esengeli mais na toli tokoloba ete ezali malamu ya kotanga kobakisa parce que nyonso nzambe alakisaka biso te ezana makambo susu esengeli tosala pona nzambe na ilongo na nzambe et puis nzamba sala yango na nzela na biso ezali kosenga ete tovana na makolo ya mutu moko to pe na ete le songolo pona koyekola ndenge nini bakambaka ndenge basalaka busala ya nzambe en tout cas ndenge na babaki ne bandike mission eza politique papa osana pe politique na classe natanga politique maman nazali pe ko pesa toli na bayi politique parce que na ngolo na nzambe moi bambula eleki to salaki ko tia en place cabinet moko ya conseil pe ya coaching ezali ko kamta ko conseiller bana na nzambe
en particulier na domaine mibale, domaine ya entrepreneuriat, domaine ya investissement et puis na domaine ya politique. C'est-à-dire mbana na nzambe o bazon di maete bazana mbela to pembianga ya kosala na domaine ya politique. Bazana conviction na ke nzamba bengi bango basala na politique, mais malheureusement zinga na bango bazana bato bakoyi ko kamba bango te. Bazana bato bakoyi ko conseiller bango te, ko accompagner bango te. Na bongo nde biso ko utana na nzambe doyaki ko tia en place un cabinet en communication politique au tozali ko dambusama na ba ndeko ebele ko accompagner bango tala awe sengelo salabwe et sengelo salabwe voilà étape ya liboso le kolo lingi o se lancer na politique banana no awa salabwe bayaka ebele bazali lisusu bazali non bazali ba o bazali ba chef de la parti politique na ngulu na nzambe bazali ba o bazaki ba candidat on a eu à suivre kolanda plus de 16 candidats oyo to accompagner ki bango bon on a 4 na bango mingi pe moi mukie pe ngana loba balongi monsieur pe balongi te mais bazali très satisfait na musala o esalemaki ba comprendre malamu nini o nzamba zali kozela et pas ina bango lokola ba kambi to pe ba bani basala o kambami ya politique. Mais yo moko tangi politique na classe. OK ko se lancer na politique te kolongi. Nakanisi ko se lancer na politique izaka ka question ya ambition te. Izaka te muto yo kana motema na eposa ya kosala politique, posa ya kosala politique. Mais tant ozotanga encore OK na ina OK na facile pour la motanga. C'est ko exercer kaka. Na vie mama esengeli ko yeba ke to sala kaka te o to tangi. Ezapena misusu bavana kasima ya caméra liboso ya micro, asali journalisme te. Asali peut-être que pharmacie, asali coupe couture, mais pourtant azali ko sala musala journalisme ngope na lolenge esengeli. Bon ndesima ayeko se perfectionner soit ning na to ko ba awa akeko tanga yango ou bien avandi na makolo ya bato yo balakisi. Donc ezaka raté pour mutatangi politique ndako za la politicien malamu. Alors pour na kozonga awa esengeli ko beloko moko. Politique ezali vocation, ezali eloko nzambe abenga kamo. Ba s'improvisa kate politique. Olamiki na tongo binga pe na komi politique. Ezate parce que discours ya mutu songo les autres se pelisa yote bongo na bongonde na mbala moko yo lobi ngai pe na komi politicien. Eloko ezali ko ma Afrique yangwana pe eloko ezali ko boma mboka na biso Congo yangwana parce que ebele ya bayibayi na kati na mboka na pona makambo na politique bazu yango lokola vocation te mali ko sala yango par opportunisme, c'est-à-dire nga pena somo ya nga kwanga ya kolia na kati nga pena somba mwa mutuka na ngai mwa songolo eloko songolo pakala ona ko gagner mais bazali ko bossa na ke ezali pe possible ya ko sunga mboka ya ko contribuer te mboka kende liboso kaka na ko tikala ka isika yo osali mais bato ba élection discours que moi nzamba pour ça politique te bisote faut que ça la très attention ba pasteur ezana ba pasteur ba pekisa makambo ezana biblia et bazali ko encourager bato basala makambo ezana biblia te. Donc esengeli to comme na niveau o to lo basusu te ke ba pasteur nde balobaki no ba pasteur nde baboyaki bible lobi nini photo longwa na ko ya ko zalaka défenseur ya ba propos to pe ya maloba ya ba pasteur mais to comme ma défenseur ya ba écriture ya nzambe bible lobi nini est-ce que bible effectivement na nzamba sala politique lokuta parce que soko tangi na bible ko bana na Genèse kino na Apocalypse et si kama ko to ko mona nzambe apekisi mwana na yeto pe mosali na ye asala politique. Et loko ya liboso on a le bara toujours na bande balingi basala politique. Bo se rassurer te ya solo penza bino bozui vocation wana ya ko sala politique. Pourquoi? Parce que na français politique ezali moko ya biloko babengaka apostolat. Apostolat ezali lokola musala ya armée, ezali lokola musala ya nganga nzambe, ezali pe lokola politique. C'est-à-dire quoi? Ezali moko ya misala o mutu akosala na bomoi, non pas pour afuluka pour azwa bozui, mais pour au contraire pour yende akende kopesa. Ndo moni mokonzi moko ya kala ya mboka Amerika lobaki soki mutu alingi akoma moto na mbongo aya na yeko sala politique te akine ko sala makambo mususu parce que bakoma ka musuite na ko sala ka politique na politique ba yakate pona ko so politique ba yakande pona ko pesa politique ezali pe moko eloko to benga na français musala ya volontariat ezali mutu aninga sala politique andi mama ete ya solo nzamba bengi ngai. Pourquoi? Parce que ba risque ezali ebele koloba na kombo ya batu kolomema mikumba ya destiné ya batu ebele esengami ya solo penete zalake yonde nzambe abenga yo mais soko ke ko s'improviser ko sala yango kaka parce que olobaka bien parce que bayimba ka ona banzembo parce que ça na église ya munene parce que olekaka na keve ntango nyonso bongo olobaka mingi bongo bakena ko sala politique mama politique ezali pe terrain moko glissant ekoki ko kweisa yo mino nyonso kwe po yo ki soni
politique ezali na ba oyo ba bengami ko sala politique eloko liboso ezali vocation lokola vocation nyonso na vie et on finit par le savoir moto abengami ateya akoya koyeba ke na bengami ya koteya ba critère to pe ba signe ezali ebele moko ya elembo ezali ko tel c'est mutu oyo abengami ko sala politique ezali lorsque souci ya bien-être collectif souci ya bozali malamu ya lisanga etalisami ete ya solo ezwami na kati ya motema na yo lorsque mutu na kati ya motema na ye azali kondima ete bozali malamu ya baninga ndeko misusu na ngai nazali kozanga posa kolia pona yango nalingi bato bazala malamu wana lingi kolakisa pete ya solo mutu oyo azali na vocation ya kosala politique. En tout cas ndenge papa zo pesa biso malembe ba o bazana bika bit na ngala babeka on ekomelo ba o bazana ekomelo ne bazokoma malembe poto e bandeli to mais papa citation to zana mo siko na mboka na biso bakotisi biso mwa mongulu mbutu ezoyebana te yosa mosala nzambe makambo to wana osiko na mboka na biso na basala nzambe na bapagano libulu moko lokola eza makambo ya politique basali na nzambe baza pe bacitoyen baza pe na bapositionnement politique na bango misusu pe baza bamembre ya baparti politique songolo pakala parce que mokolo ya vote balobaki te basali na nzambe batikala na bandako basali na nzambe pe bakendaki kovote. Donc, il est tout à fait normal, Mouto Yakenaki ko voter à soutenir candidat naïe. Mais et si Kasuko et Sengeli qui bon Nzambe Nabiso et Sala, ils allaient lorsque et Sengeli te tirer conclusion, na maimanso et salami pour nakoyeba, wapi mokano ya Nzambe, wapi volonté ya Nzambe. Mwana na Nzambe arokene ko tia lo kasa na ya boponami na kati ya urne. Lorsque tie yango a voté. Mais si manango et Sengeli ba ke Nzambe ngai na poni mais oyo poni yende aleka ezabilo komi bale mama voter mutu mususu suwe pe mususu te suwe mususu te ezali nde ya kondimisa maete lokola citoyen biso bana na nzambe to comprendre que ba candidat bazalaka mibale ba poni bazala mibale ba électeur baza mibale électeur ya liboso mama ezali ngai na yo électeur ya mibale ezali nzambe ana carte d'électeur te ayebi pe senite aponaka na ndenge na ye esengeli sikoyo ngai na yo lokola bana na nzambe to yekola aussi à un moment donné ko se plier na mokano ya nzambe mokano nzambe wala tsanga ayambo na kende ko voter to na sina voter mokano ya nzambe te mwana na nzambe na moko azali na libre choix ya kopona candidat o ya lingi na to na nzambe liboso te ezali conseiller to na nzambe ezali pe conseiller na ba pasteur yango moni musala ba pasteur to sala lelo esengi to sala yango en amont ezalaki yambo to kene na ba vote ba pasteur ba te ya pe bana na nzambe tala mutu o esengeli akamba kolanda ma biblia makomi na nzambe esengeli azala mutu ya bwe azala mutu ya bwe azala mutu bwe lokola komami na verset songolo azala mutu ya bwe lokola komami na verset songolo azala mutu ya bwe te po mutu ya bwe na bible nzamba lingite azala mutu ya bwe te po na bible nzamba lingite wana déjà bo préparer bana na nzambe opesi bango candidaté opesi bango candidaté mais opesi bango profil ya mokambi malamu selon biblia bana na nzambe bongo en toute conscience na bomoto na bango balobaki kolana na biblia kolana na conscience na ngai ngana sepela ngana voter candidat mafuta usabi te ngana sepela ngana voter candidat matungulu bien candidat mapezo parce que candidat mapezo na moni azana ba critère ndenge nzamba sengaki na roi David ndenge nzamba exeraki na mokonzi songolo pakala si manango ya ko voter lorsque résultat est pesami esengeli te tokota biso bana na nzambe na ba contestation oyo ezali kolanda ba inclinaison politicienne to pe ya batu ya politique mais to bituna o ezali ko salema et aller mokano ya nzambe to pe aller mokano ya nzambe te ce qui tondimisa ki te tondimisa miete ezali mokano na nzambe to lobi kembo pe lokumu esonge pai na nzambe mama awa tuzali kolobela pona bana na nzambe parce que ata mutu ya lamuka ata mutu ya cash to pe mutu ya FCC mutu alingaka bima sayi kaka mutu moko osomona
mutalingaka bimazaka ka mutu moko eza ne sika moko te oyo lobiki benda wana mana nzambe pe bazaza na semi na mutazo tindika na ndenge na ye yo kusana yo kende si ba pasteur pe bazana kati bana na nzambe bazana biloko mibale volonté ya nzambe volonté ya nzambe na mboko démocratie ezali emonisa na biloko mibale souveraineté ya nzambe et puis na ba voix régalienne c'est-à-dire na lolenge makambo esengeli esalema ngai na kei na voter candidat mapeso bien na voter candidat mafuta na voter candidat mafuta sima na ngwa ko voter candidat mafuta na komi na kozela résultat na pesa yango pasteur na ngai te na kozela église na communauté na ngai pesa ngai résultat te na kozela baye ba organizaki milulu wana tope maponami bango nde ba pesa résultat yango nde ngai na ko considérer lokola vérité yango nde ngai na ko considérer lokola résultat parce que na retourna na nzambe te nzambe awa sikoyo nga na poni nani alongi nzambe akokita te po yebisa ngai ke songolo alongi songolo aponi nga na koyoka mais mwana na nzambe akei classe akoti examen d'état avant examen d'état basali veille de prière bakei basali 4 jours 4e jour bazongi une église baye kosala action de grâce nzambe bayebise basenge epai na nzambe nzambe na lingi na longa na examen d'état oyo mama lolenge nini mwana na nzambe akozela résultat akoya su kozela résultat epai ya pasteur akoya kozela résultat na église esika asalaki veille de prière to mpe akozela résultat oyo bakopublier na ministère ya enseignement primaire donc nzambe avele bango kote bazali ya satana likate ngaka monana mwana na nzambe oyo asali examen d'état akozela proclamation ya ministère ya enseignement primaire oyo bazali koorganiser séance ya examen d'état soki mwana na nzambe azwi akopesa nzambe merci soki mwana na nzambe kombo na ye bimite na examen d'état akoloba nini ki volonté ya nzambe nazwi mais le ministère et enseignement primaire à Katingaï, quel que soit le résultat, moi en ensemble, à se plier dans mon camp de Wana. Ce qui a vu à relever sa volonté ensemble. S'occuper examen d'état comme on est limité. À relever sa babote n'a été qu'un an à Zouaki, bango ba Katingaï répond ensemble dans Zui. Mais ceux qui répondent ensemble aux Zui, pourquoi pas ensemble à l'équipe na Katia proclamation, il y a ministère et enseignement primaire. Secondaire oyo bazali censé ko organiser examen d'état pe bazali censé ko proclamer yango nde sengeli oyo esika obiso bana na nzambe to comprendre ke bitumba mususu tozolinga to mema biso to fongolela satana ba porte te parce que ceux qui to kambi yango malamu te nde siko ki lelo bitumba elonge bitumba ya processus électoral lelo comme kokoma bitumba ya bandeko ya songolo pakala izali malamu te parce que to ali ko fongola une boîte à Pandore oyo mingi kati na biso ba na possibilité ya kokanga yango te bongo na sagesse oyo Bible ezali na yango Bible lobini lorsque roi Salomon avandi na kiti basimi bale baye ko welela basimi bale baye ko welela mwana Salomon lobi bakata mwana o na biteni mibale mwasi moko lobi ke malamu batika mwana bapesa epa ya mama mususu me bakata ete omso abibo kata eka kabisa tozanga Salomon lobi mwana na ete parce que soki aza mwana na yo okoluka te mboka epela moto kaka po yo osepela parce que mutumboko te aza lelo oyo akoyi koloba ke bomengo to pe salut ya Kongo eza na maboko na ye azali te salut ya Kongo eza na maboko ya mutu te salut ya Kongo eza na maboko ya ba Congolais nyonso oyo bazali lelo na ba oyo bakoya lobi mais voilà ozomona te kozota mwa mai na bandimi ya église no balinga bapela moto po na ntango tozoloba no boeti lelo na élection euti koleka na mboka ya Congo bato mosusu bazoréclame nanu vérité des urnes ti sikoyo na kuna na lingoma mama te bazala te ndeni na lingoma bato ba tendance nyonso bazali lingoma nini eza lingomba nyonso bato ba tendance bazali parce que nga moko pe awa na vandi oyebi te soki na votaki nani parce que vote ezalaka secret ozomona oyebite soki oyo ozolobela ngo ozomona te kozobimisa mbala moko clair te nazobimi ouais linga to bakafanda na ye te mos nakoki kotinda mutu moko te atomboka mutu atomboka pour quel intérêt pour quelle finalité surtout kotomboka pona ba politicien congolais mama ezali eloko malamu kosala te parce que yo kotomboka lobi ya ko négocier a ko finir par ko négocier
Donc par mesure de prudence, ce sengeli otomboka et sengeli otomboka pour ce qui est idéal. Otomboka pona oyo et sengeli et salema. Bon kotomboka et sengeli po otomboka na lolenge oyo mibeko et tindi biso. Kotomboka pona politicien eza kotomboka ya mabe, il faut kotomboka pona idéal. Kotomboka na médiocrité kaka donc bazaka ba médiocre. Te na lobité bonus. Na koloba te baza médiocre parce que ngape nazo faire partie ya congolais. Ngape nazo faire partie ya élite wana. Siko ngo pekisa ba ke batomboka te pona politicien moko. Te kotomboka te me ko faire entendre voix na ye. Na lolenge oyo esengeli. Ba voix ezali ebele oyo constitution et le akisi oyo kibomoto ya bato balingi bakende liboso et salemi pour que makambu et salema lolenge esengeli. Mais oya kobuka maman kino lelo limité industriel depuis 1991 limité industriel et lui comme lelo limité à l'église comme lelo limité à résidentiel alors que zalaka limité industriel ti lelo ekweya fikin kino lelo ekweya. Donc oignon sezali comme mabiso kotomboka ya kobuka et uti pa ina nzambe te. Et mwana na nzambe nyonso o ayebi nzambe o atangi biblia malamu akoki kotosa mot d'ordre to ezali kotindika ye atomboka na kubuka kana kobebisa. Mais ko faire entendre vérité za vérité mosala nzambe o tondima lokuta za mosala nzambe te ça bon maman naza na difficulté ya koloba makambu nyonso na TV awa. Mina loba quand même parce que émission na onde epesi biso ndingisa ya koloba. Mosala nzambe o azali koloba vérité vérité vérité. Lorsque websi ngai vérité vérité. Pesa ngai contraire ya oyo nga nazali koloba na yo. Websi ngai kino lelo yo sala ki émission tena mama Yvonne. Na bitana sala ki émission na mama Yvonne tala photo yango yo. Lokola yo boyi. Prouver ngai ki na air oyo nazaki na mama Yvonne tena émission nazaki kobeta balle bien nazaki ne sika songolo pakala. Mais parce que ce que comme accusation fortuite, accusation gratuite, ou est commis très dangereux parce que au commis ko créer confusion na kati na ngai et puis na confusion na bayi bazali ko sala ngai confiance. Vérité. Mutu na mutu azali na droit na légitime ya kondima to pe ya ko contester résultat oyo et pesa mili. Mais c'est là ba o bazali ko contester. Ba contester kakate mais ba pesa ba preuve. Ce qui ba pesa ba preuve Bible lobini. Même Bible ezali koloba conteste le résultat font cesser les contestations. Et ça dit dans la carte de la Bible que esika ba preuve ezali contestation ezali sous-souté. Au moins pourquoi Abraham Jacob andimaki que moi na Joseph akufaki. Oui puis pourquoi Joseph Abraham nzamba lobeli yete. Ako tu peux retraite pas tout na nzamba est-ce que solo moi na Joseph akufi ako tu te pas tout na yango. Pourquoi? Parce que ba elaki elamba ya Joseph na makila. Elamba oyo ya monaki endimisi eke mwana akufi. Batouné comme papa, est-ce que moi et l'amba oeza ya mwana na yo seulement la preuve qu'il a vue et pourtant même la preuve en question ne disait pas la vérité. Donc d'une part il faut aborder les preuves pour na bayi bazali ko boya ko dima résultat. Il a dit droit na bango. Donc on va peut-être que songolo que oyo seigneur lobi yango ndeka ke zali vérité. Mais oyo aboyi résultat pour na ko luka kimia na mboka pour na ko luka makambo ke liboso. Ils allaient devoir naye ya ko exhiber to pe ya ko talisa ba preuve tendeko ozana nyongo ngai tala acte aussi mukando signaki yango olobaki kozana nyongo ngai ya $300 oyo signature na yote oyo ezali signature na yo bon owanga na tsusu pona nini mais si nazoloba ke mama Yvonne ozana nyongo ngai pesa preuve ezate témoin nani nazate wana na bandi ko nuire na kimia na yo pe na bandi ko nuire na quiétude ya communauté mobimba. En tout cas toza ki ba pasteur na l'élection où il y a 5 ans, le pasteur a quand même dans le Parlement. Mais Bélo va venir, parmi eux, va voter qu'il y a des lois qui pour la plus mais à nous, les sous pour renouveler sous confiance. Finalement, est-ce que le problème est ça parce que pasteur. Non. C'est ça justement le problème. Changement aux alatés parce que le pasteur va côté. Oh. Et ça na maman yo kanga. Discours boya kana ngo za. Ceux qui na zaki na discours à mutu moko na bandala bimi ku député mais non. Ngai. Et ça problème kaka te pasteur à l'écart. Et c'est ngeli kolongo la confusion maman. Et ça na bamboka oyo na kati ya députation ata pasteur moko tazali. Ata diacre moko tazali. Mais kibomoto ya batu wana ezananu. Sans
o babenga na français bon sens kibomoto qui sani bisona kiboniamba ezananu ata pasteur azana députation te makambo ezali ko kende liboso pasteur oyo a postulé parce que ça na fonction ya pasteur. Parce que le pasteur ne servira pas mieux la communauté en étant la députation. Et il servirait moins la communauté en étant pasteur. Ça, c'est faux. Mais il est influent. Il est influent, je n'en disconviens pas. Nazali même encourager pasteur ou à vocation politique. Base à la 5000 pasteurs dans l'Assemblée nationale. Base à la vocation. Mais il y a mis balé, base à la compétence. Il y a mis ça tout, base à la vision. Parce que quand on a la vocation politique, c'est le komoko. Quand on a la compétence, il y a qu'on exercer politique et il y a le commun sous. Mais puis quand on a la vision, il y a qu'on kamba. Au lingo ça la politique pour qu'il y ait un abisso ou wapi. Pour mboke koma nini. Pour faire valoir loi nini. Loi wana oyo lingo faire voter. Pour défendre. Et même abisso ou wapi. Absence il y a loi wana lelo oyo. Il y a ko préjudicier biso, il y a ko to vendre, il y a ko bundisa biso na niveau nini. Nde sengeli ba mituna o sengeli to tuna lelo. Ceux qui bazali ko kene na politique, bazali ko kene na députation. Bazali ya solo balobeli ya bakonzi. Ya peuple, bazali ya solo balobeli ya bana ya mboka. Maman, laissez-moi vous dire que mboka ekokende liboso. Mboka ekokende liboso, soki batuana bazali ko sala musala oyo esengeli. Mais soki tozali ko kota na kati na députation pour yo posomba ya yo mutuka pour yo pozwa soki combien na ebiti salaire na bango pour yo pozwa okoma na immunité roulage à telemisa yote na parquet bakanga yote ato défi mutu ba menacer yote a wana soki komi likambu mususu. Donc le problème n'est pas seulement que le pasteur a créé kokota na députation bongo ba baza ba pasteur te ba ke députation au sala nini. So ok na mbo ayebi na mamba ke kolobela peuple kaka mais oya bile zake no nga na za pasteur nga suna kieza puna mbongwana ngai ndenga wana zali babenga kayango confiance mbala moko effectivement ezali valeur malamu ezali moko ya élément au sengeli candidat pasteur nyonso à faire valoir andimisango parce que qualité na ya mosali na nzambe ezali ko pesa ye confiance koleka o politicien azana yango mais si ma confiance au topé sur au rekenenango ou api pour quelle fin pour quel dessein aux monde donc ngai na ko encourager kutu na babi na ba maponami ko ya lobby ata 200 pasteurs bakota na assemblée nationale pourquoi parce que bolingi qui peut juger en fonction ya pasteur ou les juger en fonction ya ba député nyonso ngai so na kei parking amola ko koma ya banani na banani ngai so kina kei to comment est-ce qu'on nyonso ala ka biso to zui zéro to mona eloko to na mandé singla ndinga maman oyebi mazo réclamer bazo nzeli ngana za député te naza pe na kati na politique te o pe sa information maman ezana ba loi ebele tino po moni législative mo kesili ba loi ebele ba proposition ya ba loi pour les qui n'a débatté, qui peuvent voter. Mamsusu oyo ya leki wana azonité, mais loi na emo retikala na chantier na bureau ya président et les kate. Donc esengile tozali ko juger, tozala sévérité plutôt tika ko kwandisa ke parce que pasteur le baki a rolexa loi boye nda rolexa ngote. Des fois peut-être une église pasteur azoka mokano de manière unilatérale. Tozala na convention na moi songolo. Mais l'Assemblée nationale bien la députation et ça les marandé moi la tête. Proposition est sengeli et les cas et ça l'a accepté d'abord na conseil ya ba président aux monde et ndima mikuna et les cas na plénière bandima bon ce bandimi na bango te faut na yete en tout cas faut na yete ndenge papa lobi na zo ngakesima o te ko ba kinza na bamboka mususu eza bien ba pasteur bazate na kati ya parlement ba dire que bazate ce qu'on ni nango zo kana biso pa to za malamu parce que donc nous avons la possibilité de ensemble député maintenant former malamu bana ya nzambe au bazali kondimaete bazana vocation au la politique ceux qui bazali bien formés maman ba ba kokende pe ba ko défendre ba valeur ya royaume ya nzambe na ndenge esengeli balobela ke loi oyo ke ko lekate parce que biso bana na nzambe toyebi que ceux qui loi oyo leki et remet makanda ya nzambe na mboka na biso loi oyo ezali ko favoriser équité na niveau ya justice pour que bana na Congo nyonso na ba pagono na bana na nzambe mutu na mutu azwa pe na moi eteni na ye na makambo oyo esengeli azwa pona kolia pona kosala eloko songolo
ozomona donc ceux qui te former malamu et vous allez peu facile pour na bana na nzambe wana bakende basala musala ndenge esengeli et problème na biso na église biso to liko benga ma église ya ba réveil biso ba église évangélique biso ba église charismatique vision politique maman ezali mukie makasi pour preuve ce hôtel na législature ya 2006 tozaki na ba pasteur o bazaki ba député national maman puis ba pasteur o bazaki ba député national ce n'était pas le moindre hein? C'était des grands noms ba pasteur o bazaki déjà na notoriété na niveau ya église corps du Christ donc bazaki déjà très représentatif pour Nabiso en tant qu'église na niveau ya assemblée nationale. Mais quel a été notre accompagnement et pas inabango? Est-ce que tu accompagnes qui bango? Au contraire, tu as qui sévère ya ko juger bango. Ba émission ko tu mususu salema pona ko lobake, musana nzamba ko iko kinde kuna te. Mais boboyi basana nzamba ba kende kuna, bolingi ba tuna occultisme nde ba kende kuna, ba voter mibeko. O lobby est comme ma malédiction, o lobby comme ma nzala, o lobby comme ma blocage na mboka, mais boboyi ba o bazali na nzambe, pe bazali na compétence. Problème ngana zali ko lobela ma mezali compétence. Ata mutu azana ye pasteur te, mais azala na compétence. Yami balé azala na vision nini o azali na yango pona ko kende ko sala politique. Leader azali oyo azali ko sunga baninga azali ko influencer baninga tope etuluku ya batu bakende bakomana esika oyo leader amoni yambo baninga bamona yango c'est-à-dire tozabi sonyo so awa nesika songolo posa na ngai ezali ete tokomana esika songolo pakala na bani ko influencer yo na bani ko ndimlakisa yo ete bolamu nini ezali ngai na yo po tokomana esika songolo ozomona toko makuna mais na leadership nanga to pe na bokambe minangai et sengi nazala capable ya kondimisa yo ke to oko mesika wana atanga na olibiki na kokene nanga tsusuté vision ko koma kuna ekomi vision na yo okomi capable ya kobundela likambo ezaki au départ ya ngai moko mais siko ekomi ya biso nyonso wana ndazali leader azaka kate o yazali liboso ya bato leader ko ezala pe na sima ya bato mazali kotindika bato leadership evandi likolo na position te. Leadership et vendre le colon à vision. Oza leader pour toko okomisa biso banani. Olingo me mabiso wapi. Et ce que zo lingo me mabiso, tuzo ke ne ko sala nini. Ce qui to komi konate, likamno ne ko komi la biso awa. Ce qui to tikali awa, mabeza wapi. Et Seigneur lui on dimisa biso na biloko nyonso wana po ya solo toto moni sama don dimisama et que ya solo maman azali leader, to pe papa azali leader. Ce qu'on a beaucoup la biso ko mona ba production to za na ba parce que monsieur la politique na invité yo zo mona leader a malamu netina. Te na koyi kotanga leader ya malamu te parce que lelo oyo na leadership oyo ngai na mawana nzambi nazo tangisa parce que naza na école au Bible Training Center zali école ya management leadership pe théologie natang saka leadership leadership ya malamu izali leadership messianique te c'est-à-dire leadership ya muto bozo mona lokola nzambe lokola yaye pas Cécile mama ye nzale sili te leadership ya malamu izali otwali ko benga leadership collectif c'est-à-dire ola kisabiso tokoma pe makasi tokoma na boyebi tokoma na makoki ya kokamba elongo na yo kaka te yo kamba biso mais to kamba elongo na yo ndenge mokonzi moko ya mboka Amerika lobaka ke gouvernement ya malamu ezali ko kamba biso te mais ezali ko lakisa biso to kamba mabiso moko tango bato bazali koloba mama Yvonne sunga biso mama Yvonne pesa biso eli ko lakisa ke bokambi na yo ezali malamu te tant nous sommes basali ko ko senge pai na yo décision songo la venzoma pasteur aloba likambo songo la vesalema pasteur aloba ceux qui batu bazali ko zala capable ya ko zoba initiative te na ko respecta ka vision ya pasteur po ba koma isika pasteur alinga koma c'est que leadership ya mutu ana ezali malamu te donc ko ba kina mboka na biso leadership ya malamu ezali nanu ezali individualité leadership au Congo ezali na moposa ezali leadership ezali collectif leadership e kambemi na auto ali ko benga na français élite bato mayele wana bazana kati na politique bato na mayele na baruta na domaine ya musique bato mayele baruta na domaine culturel bato mayele baruta na religion bato mayele baruta na domaine ya ba université pe na ba domaine ya science parce que eloko ekokanga Congo lobby ndenge kanga ki yango lobby poto kende liboso te po te biso nyonso miso tele kaka na politique nzoka politique kaka na ye moko akoki kotombola mboka te
Pomboka et tombwama et sengeli maboko ya politicien ezala, maboko ya musicien ezala, maboko ya scientifique ezala, maboko ya bakanganga nzambe ezala, maboko ya batu ya ma media ezala. Pour mon France nenge zawana mama ezaka kate ba politicien, ezaka kate parce que général de Gaulle azalaki, ezali pe parce que ba Jean-Paul Sartre bazalaki. Mutu mota ko yiko nier apport ya lokola Pierre na Marie Curie, ba scientifique o ba sali ete France est rayonnée de pe nenge zali. États-Unis pour ezala ndengwana et sengla ki pe ba Henry Ford azaki politicien te, avec un simple industriel à contribuer. Ozomona ba Carnegie azaki un simple homme d'affaires à contribuer. Ba John Rockefeller ba simple industriel homme d'affaires ba contribuer. Problème na biso Congo ba nyonso balingi basala politique nde esika likama ezali makasi. En tout cas esika likama ezali tozoki ndeko koma malemi na suka ndenge télévision za kangonga papa na yebite totu komona ya sika na moko na biso Congo président sortant moko azo voter pour président entrant azala. Moko azobima moko azokota en tout cas banda to bota ma personnellement nga moko na mona ya voter. Yo pozaki na Kinshasa umuna. Eza ba exemple malamu. Eza exemple ya malamu parce que biso nyonso toyaki na kondima te ke osalema ndenge wana. Totyaki ba provision na bandaku. Lokola mon mesano à chaque fois qu'il y a élection tokina ko voter na mulongo mais ce qui résultat ningo bima to bando batama to bandi ko tia ba résultat ko ni ko tia ba provision nazo ndimisa na motema na ngai te na kanisi makambo ne ko za susu ndenge wana te nazo ndima ete changement na kanisi e ko za ndenge wana to voter si manango to ko la résultat soué na ngai yango wana pe nazo ndimisa ete e ko sale mandenge wana nzamba pesa mayele nzamba pesa makoki nzamba pesa ba collaborateur malamu na mokonzi ya sika nzamba tya loboko likolo na ye nzamba pambola classe politique nyonso o balingi basala opposition républicaine opposition o ezali ko sala ete peuple congolais alia malamu état de droit ya solo ezala mandengwana ekozala eloko kitoko pe nzambe na lola akosepela pe biso pe tokopesa leçon munene epai na bavoisin na biso baafricain mpona koloba ete Congo ata baseki biso suka to se relever le roi to se relever sur le plan ya alternance to se relever pe sur le plan scientifique to se relever pe sur le plan ya kelasi to se relever sur le plan culturel to se relever pe sur le plan ya makambo nyonso pour te relèvement oyo ezala global pe total. En tout cas ndenge papa lobi na invité papa toujours comme déjà na suka yo moko lobi oza molakisi oza na école mais il y a une différence entre église na ministère to ndenge parce que oza na ministère oza na église yo moko oza ngono selo ko moko ekoki kosala ngo eloko moko différence c'est que église ezali structure oyo evandisami localement ezali ko fonctionner na ba ministère nyonso na kati na yango parce que église ezali kozwa ba aspect nyonso ya vie alors que ministère par exemple koyi kolobake ministère na zanango esoki par na ba couple donc biso carte soki par exemple kaka na oyo etali ba couple makambo etali ba tuna au prison wana ezali appel na biso te makambo etali ba évangélisation na ba stade etali biso te donc ministère ezali na spécificité moko ndoki muso abi ministère na ngeza kaka ba jeune fille ministère oya kambaka ezali ministère auprès des orphelins ministère auprès des enfants de la rue dit de la rue ba chèque ministère na ezali ministère auprès ya ba avocat par exemple mais alors qu'une église tout yaka makambu nyonso voilà un peu grande différence on a koyi koloba yango wana siko komika bola wana pour ni ezali komika bola volontaire te mutu na mutu azana ndenge nzamba bengelie mutu na mutu pas na makambo wa nzamba sengiye asala nzamba bengio soki nzambe abengi yo osala likambo oyo esengeli osala ngo ndenge nzambe asayebisi yo alobi na Moïse tu le feras selon les modèles que je t'ai montré à la montagne donc esengeli moko na moko azali kosalela nzambe asalela nzambe non pas po ndenge moninga azali kosalela ma asalela nzambe ndenge nzambe abengeli ye. Oui napesa prophétie na TV tu napesa prophétie na TV te papa tuni soki na TV ngala tuni opesa ka prophétie napesa ka prophétie mais pour mboka ko opesa ki prophétie soki napesa ki prophétie te parce qu'il y a avant l'élection et puis après l'élection te wana faut retourner na baibaza tozana bango et le moment est très mal choisi
si mama kam ko koma pona lobaki na lobaki bo na lobaki bo mais dis-moi lobaki kana ba o ba yakana ba samla na citerama ba yebaki maloba nini to lobaki pasteur Ganayo yaki wa parce que yenda prophétiser ka pona président Biso Félix Tshisekedi qui a koma président en 2012 ndenge toyoki mais na Congo apparemment tout le monde n'a pas vu ça. Non, c'est faux. Beaucoup de gens ont vu ça. On vit Félix Tshisekedi. Beaucoup de gens ont maman ne pensez pas que Nzamba Kangali Kambo a wa bonga ko na Ghana lokuta et belé pekati na Congo ba mona yango. Misus pe basaba pasteur te na bana mikie na ya mibale na ya basi. Misus pe ba mona misus pe akena na église te Nzamba la kise na ndoto po Yerusalema. Po Nzamba lobela mutu alobaka na nzela ya pasteur te. Nzamba ko lobela likambo etali mboka na pa mutu ba msusu awuti ko bima na ba Nzamba la kisi vision songolo. Msusu azali na sa pongia ke église te Nzamba la kisi likambo. Et là, comment on Salema na Congo sans que Nzamba annonce. Mais le problème est que nini. Lorsque Nzamba zali ko annoncer biso likambo, est-ce que tu allais commis bongisama pour que likambo wana to atos attitude o esengeli pour na ko accompagner volonté ya Nzambe. To peut tu allais ba oyo to koma ko contester volonté ya Nzambe, to peut to koma ko ba ke Nzamba ko ba likambo boité parce que likambo ko Salema te. Nzambe azali conventionnalité. Nzamba za na méthode moko te stéréotypé oyo lobaka Nzamba lobelaka boye asalelaka boye alekelaka kanzela oyo te et sengeli à un moment donné ton dimaki Nzambe akoyi ko sala likambo pe ko lobela likambo ndenge ye akanaki. En tout cas, merci beaucoup, pasteur. Tu as commis vraiment la souka. La personne merci de mon qui invitation là et puis pour y aller là. La mitou na mi baleni sa tout pour ça qui pour la koyamba yo mo sai na Nzambe mais tu commis la souka ba congolais bili bazo na biso siko. Bazo retenir que tu yamba ki pasteur on obeli au état leadership mais ba sai na Nzambe même bazo tia c'est normal, c'est normal parce que même Yesu andima sa andima ki na batu andima maki na batu nyo sauter 58 bamona ki maloba na ye kilo bamona ki maloba na ye ezana bilembo ya mayo lobi ota babi elo ometo ezola. Mais juste mais ezana maloba nyo sauter zo makabe ezana maloba msu sengi botikela ya ngongonga ozomona et puis ngana zoloba awa nazaka na oya kolakisa batu te nazaka na oya koyekola epai ya batu bamsusu oya zotia ayebi peut-être koleka ngai. Excusez-moi. En tout cas donc papa ndenga lobi to komi na suka ngana pesi merci kana yo ndengo ya lola kina tuna nanga mibale misatu ba obaza besoin de contacter papa église za wapi église ezali na avenue Adama numéro 1 bis na commune ya Gombe na niveau ya Sosimat sima ambassade en France. Station et essence ezali wana au côté na balabala moko ezana avenue Adama sima kaka ambassade de France église Sosimat to sambe na église Citerama pardon to sambe la mercredi vendredi na 17h et puis dimanche na 8h. En tout cas merci beaucoup na binono so kozaki belé ya Rolanda émission ndakisa to komi na suka to kutani mbala sima awa kaka na Nzondo télévision. Merci na Rigen Ozaki na machine, merci na Boris Tekasala na sima caméra, merci na DT Serge Diakani, merci na Olivada Oya Biso Cordon ngala bino to suki awa to kutani mbala sima.